Mbote na balandi nyonso ya Nicole Nzimba officiel mbote na bino partout ezwami bino ça dépend ya herbe kolandanga ba kolandanga na tongo bonjour na bino ba kolandanga na bapokwa bonsoir kande na loba toujours bo sabonaka na chaîne na bino oiza bébé abotami sika mwana sika boya bango bien bo sabonaka vraiment so ozuta ko tala émission o s'abonner o liker vidéo et koza bien o cliquer pe cloche à notification pour so babilo que koti et comme la kao toujours pour oyeba na kolanda ba émission na ngai chaque jour so na yena kana makambo sika na kana masolo ko beta masolo ko partager masolo ba abonné na ngai masolo ezo komela bandeko bazoya nango pote ya ko partager yango na ba abonné pe na bandeko nyonso ba kozoli baku ya kolanda chaîne oyo lisona memi lelo ezani lisona memi lelo ezaki na jeune fille moko quand ezalaka jeune fille wana azalaki na famille na ye pe jeune fille azokola na famille na ye mais jeune fille yango mama na ye azalaki vraiment mingi kovanda na Congo te mama na azalaki mingi kovoyager azalaki mingi moto badéplacement ya moko akeba Angola ya moko avoyager ya moko azongi Congo mais beaucoup plus azalaki kovanda na mama kulutu na ye ezalaki na lopango ya famille ya mama na ye bazaki na oncle na ye na mosa oncle na ye na bana ya mosa oncle na ye na mama kulutu na ye pe mama kulutu na ye pa botaka mwana moko bazaka kovanda bango nyonso wana ba jeune fille quand eza soka zokola ya ba makambo susu afaza na mutu oyo ye azo confier ba makambo wana na part na ye bande ko confier makambo mama kulutu ne parce que mama na ye avec pena chance kovanda pena na mama ne mingi te maintenant babande ko au moins tant tozo beta masolo oyo ezaka tant to beti yango po oyo a ekomelie azo pe mayele oyo pe ekomelie na mute ayeba na kozwa mayele na tango likambo zo nge koma ko yeba ke no ali solo sina yo kango de na komu ko mona likambo nde komu ko kendela pepe tika na zo mayele na ayeba ko se discipliner ou ko se positionner na vie ya mutu jeune fille na avant d'arana mama kulutu na ye a confirma comme beaucoup plus mama kulutu na ye et comme que ba maman mo ya comme isoka lali azolota mama ba lota bien te azolota ba mari de nuit bi mo boyebika doki na bo butu ne ba ne soko lika bien te soka lala olota mari de nuit ko tumse butu mo bimba do kazolala bien te vraiment ayaka beti mama kulutu na ye ebisi mama kulutu ne mama kulutu ngani naza boye en tout cas nazolala nazolota bien te na babutu na ngai ezolekela nga bien te tala bamutu nazolota tala mama kutu na ye bango pe bayebaki yeke asambelaka mingi mama kutu nazaki kosambela mingi ayebisi ok loko eza boye naomemo na église na ngai esika nasambelaka epa paster na ngai balandi na ngai mama kutu azwi amemi mwana ye na église mwana akomi na église ntango mwana akomi na église pasteur abeteli pasteur papa tala likambo na yeli tanga nazolala su bien te na babutu na nga na komolota bandoto mabe butu na nga vraiment na komi kokata bapongi na babutu omona bandoto ya ba mari de nuit bandoto moko doki ezozangisanga kimia pasteur ayebisi que non en tout cas il faut kota mabondeli il faut kota mabondeli ya 3 jours faut en mabondeli à 3 jours à l'église. Je ne suis pas boya quitter. Faut en a gêne, faut en gêne à sec à l'église, mabondeli à 3 jours et puis 3e jour, de na ko na we ba ça l'eau délivrance. A boya quitter te mais équipe première fois na épé ya ko gêner. Oyebika ba finde bazala bango zokola bakabuta moi ba prière moi ba kipa moi penate. Mais tant likambo e ya kam no so alukara toujours azonga na makolo nzambe. Aboya kitandimaki abandi premier jour deuxième jour zo wana ola na église ezaki pena ba sœur pe mususu pe bande pe ko lala ba frère pe mususu ka ndeza na église ande pe ko lala ebi kazana ka église des premier jour deuxième jour yaki kokoma troisième jour bandeko na lina lo ba bien nga monde na za bonaza chrétienne naza apona ko sala mauvaise campagne ba pasteur tete wana ko sala moté mais so likambo ezali ya koloba poto loba photo loba na lobi pona ba pasteur te ndeko soki ozokende prière osambelaka
soko moni esika yo osambelaka wana eke osantaka ke oza à l'aise vanda esika osambelaka zala esika moko kozala ndumba molimo te lelo okoti na gauche lobi okoti na droite lobi kuna okoti kote lobi kuna okoti kote te soki bisika oyo ozali wana omonaka ke non en tout cas place nga naza awa nazalaka na nga à l'aise na priaka na nga na se sentaka libre zala esika ozalaka nga nazoloba mpona bapaster te bapaster ya malamu baza ebele isifika nzambe alakisa yo ke non ou bien nzambe apesa okimia na motema na akonfie yo eplace ke yo banda kokende koluka nzambe mais eza mpe na bapaster mosusu mpe mpo nayebi te soki tobenga ndenge nini soki pasteur ou pasteur bon nzambe ka moto ayebi moto ojeje bato na ye nga nazobetaka lisolo oyo ekomelaki ndeko mwasi mais yango na lingi kosouligne mpo ekokomo mama Nicole azofinga bapaster Nicole te nga nafingi bapaster te epui nga na ana tante te ya kogere basali na nzambe epesamelinga te epesamelinga te certes troisième jour na ye ya jeune na ye pasteur quand ils en église soki tuboye pasteur ayamba bato na batour moto aliboso akoti pasteur ayambi moto aliboso ser azalaki moto asuka bazalaki 3 bon moto moto ayaki na kana ye bango nyonso bazalaki ka moko te moto moto ayaki na makambo na ye moto moto ayaki na bakana na ye mpo ye mpe ayebi te oyo bango bando okotila ezalaki nini moto aliboso akoti asololi na pasteur asisi moto amibala akoti moto amisato oyo ezalaki journée ya délivrance mais délivrance yango bandeko chose grave et il fallait salama na kati ya bureau ya pasteur pasteur abengi ser na kati ya bureau na ye troisième jour journée ya délivrance ser akomi ntango ser akoti na kati ya bureau akuti pasteur déjà salateli ser déjà boxer pasteur déjà satikali ser déjà na torche ni ser akoti na kati ya bureau ser akoti na kati ya bureau pasteur bandi oyebisa ser boye abi oyebi eloko oyeli awa ser abi wi nayebi eloko nayeli awa oyeli nini ser abi te na ye mpo en tout cas bamoma oyo nazolekisa bamoma moko mabe na babutu na ngai ser abandi korelate pasteur ka ndengi ayebisaka ye mokwa liboso ayaka pasteur ayebisi ok eske oyebi question moto azobela malaria ser nakamela kisi ser abi oui pasteur ser nakamela kisi po azwa guérison abi ok bon so moto azobela o typhoïde oyo nini esengaka nde abi pasteur malade nyonso esenga fokisi abi oui loko ozocomprendre bon yo siko maladi na yo eza spirituel eza maladi ya molimo ezosenga mpe makambo nango fo ekende na molimo ser alobi oui nayebi kasi yango naza awa yango nakotaki bamabondeli abi oui okoti bamabondeli c'est bien mais esprit oyo ezoderange yo eza mari de nuit ayaka na nzoto te ye azoyelo na molimo azosalela nini azosalela nzoto na bino basi siko ngai mpe etake mowumbu na nzambe mpo ke nasala prière na ngai ezala à 100% na réussite fo nasalela nini fo nasalela kaka nzoto na bino basi c'est bien bon pasteur donc nous koloba ke lokola mari abi na siko na limbolelo bien lokola mari de nuit ayaka lokola mobali ngai pe délivrance na nga fona ke de lokola mobali pourtant na okende lokola mobali nazo ya nde siko nazo combattre esprit wana est-ce que bozolanda nga bien bandeko na ngai faut talaka beglise akokota faut talaka beglise akokota bandeko makambu ezali pasteur ayebisi nga ntongo nazokutana na yo lokola mwasi na mobali nde à ce moment nakozwa procession ya nzoto na yo nde nakokombattre esprit oyo ezoya komenace yo na butu ser abi te pasteur nga nayoka likamba boye te banda na botama nayoka na ngai te moto ake délivrance na église ebongo pasteur akoma koloba nde makambo oyo olingi oloba na ngai lelo en tout cas pasteur nayoka te pasteur abise nayoka te abi nayoka te mekasi oyoki abi te pasteur jamais ser atomboki
pasteur et bébé là qui a pasteur sert à porte et à bureau pasteur à bimi pasteur à bengi maman kulutu ya sœur ndiko yebise yo yena yo sœur meme linga ndenge nini et comme natanga délivrance ngo boye maman kuluta zongeli sœur nanda yo makamnyo ke ko yokisanga soni ko oh sœur bi maman yo meme inga na église tabi kasi ça que église bongo moni ni na bité yo église yo meminga mama yo mimaka pasteur na mino lobinanga tama pasteur akangisi nga no ba geno no nakangati na vinanga tala mama kamazolo bananga tala mama kamazolo bananga tala mama kamazolo bananga tuka na mona ki toyoka na kite yango mona bimaki na ngai mama kulutu po mama kulutu na église wana azape mosali mama kulutu ayebisi alobi bongo yo kanisi nini kasi zo ya milimo na okuna bazolunga babimiso milimo yo ya koloba pasteur na biso za na nguya makasi yo lokola yo otieli pasteur na biso tembe puna eloko na nina yebisa yo makambo eleki wana komeka kobeta ngo kutu te ata mama na ko yebisa ete po yebi bien ngam na bokolo mama no tika kwa kenda ba voyage ngam na bokolo ngam na vanda kana yo donc omeka kutu koloba likambo kutu te po ne ko salir église na ko salir pasteur na ngai c'est rabi non makutu ngafuna yebisa mama mama pe auta voyage te aye c'est rafani si mama bango bisi mama tala makambo lekeli ngai tala mama kulutu awa amaki nga na église nga ande na bandoke nanga ta bapongi nanga mikolo ko maboye mama musupe yo vanda kana yo sika moko te tala mama kulutu ta menga na église ta mama bango bia solo ya solo eleka ki ndenge ni no eleka ki boye mama bango pe rala bia tuma kama abeti ngo kara bandiko c'est ratikala et umela kite c'est rabando sosko ba taki à vis-à-vis malade bandi ser babutu na ya lota ka bato ka ngeba singa mo bandulo bango yo ba boy tane sera comme kozanga kimia comme doki ya somo yo kama mama kuto moni ngana mema ki en église alingi église te mona no alingi nzambe te lokola alingi nzambe te sikonga na kosala nini mama moso bia esko to kosala nini mona comme ko konda nzoto mona zo sila se ko sila to ko suka wapi ya ata mama kuta comme siko comme akomi siko comme mabango wapi onga na ebi tata moko boye na kina ba côté kuna ba côté ba commune mususu to linga na biso kotanga ba kombo te po ebi mate so ndenge ni na ebi tata moko ba côté kuna ba kosima nzela ba kokende tata mona so ba komi ba tata ko so ba tato ba bikola ko yo aka komba na batanga ka so ba komi oyoko mwana ndenge zo bela boye mwana ndenge zo tumise boye muto zo tumise za natanga loko beya nde nani bandiko beya mwasi ya noko ya ye fio azobela wana mwasi ya noko na ye oazana na lopango na bango komone loko beya soki ba memi fi pa bato soki basali na nzambo mama kuluta bande ko benga so ba bikoli ba bimisaka nani beya nde ndoki beya nde azolinga lia ye beya nde muto amemele besprit nyonso bamari de nuit wana beya nde muto azokombattre okomona bakozonga na ndaku so bazongi na ndaku mama kuluta kotomboka yo beya tobala okobala yo komi na ndaku na biso olinga obombela biso mwana okokoka te bakotomboka mona bakoyebisa ndikola bombali fo bima wana mwasi na yo guerre ekota na kati ya lopango bandeko trouble kota na kati ya lopango na yebiso mama kuluta zoka lokwa ye paza mokolo ya fani mobimba bakoloba nini beya bato akota na ndako ya nganga te akota na esika moko te banda ya libala ekomi komeme bambikudi likoya babikudi baprofetese likoya baprofetese mpona nini mpona bazoluka délivrance ya mwana oyo akobenga mobali nenoko beya lobi nayebi eloko te nakota ndako ya nganga te nayebi na ngelo côté mama nani akonzimela ete makombo ya beya nde muto ezoki kobima ba place naso bazotambola bandeko cette fois-ci mama a mwana lobaki totambo pe ba place ebele nazomona nga to solution te nazomona pe mwana nga zobika te bazotanga ka kombo ya ndoki bazotanga pe eloko moko te botaki koma ndoki bo délivrer pe mwana bo tanga koma ndoki bo délivrer mwana te baiki kozonga bavai na ndako bandeko bakovanda na ndako nde maladi pe silaka nango te bazovanda chaque jour moi nazokonda chaque jour moi nazokonda chaque jour moi na maladi likolo ya ba maladi likolo ya maladi bandeko pa eyaki ko arriver mama moko bavanda ka lopango moko
Maman mo bavanda lopangu mo bavanda ka quartier mo ko bandeko bolimbisa po téléphone sonaki. Maman mo bavanda quartier mo kona bango. Ah, amono ande babima bakota ka. Ai ko benga mama mwana. Ai bisi alobi dit no ba Chantal. Na mona no so mona lisusu bibi shitabi. Ozo mona bibi bela. Abela, bibi mona mala mo zeko lekalika ko pesa ba mote. Na mona ke lisusu bibi bela mama. Tomono monde to bimaka mso mo taxi ko ya to ko na taxi tozo mona clair te mayango to va na ndako na komi na suka na zo ba suka na sala ni. Abi mama. Chantal, na ne loko ko yebi sote. Menga, nali na yebi suka luka nzambe. Luka fo manzambe na mozindo pona mwana yo. Fongola misu. Modelo yo tiki mwana ndako, okolala olamka mkomsusu mwana ozali suti. Fo luko fongola misu. Ah. Ngai na nina memo église sikanga na sambelaka. Kuna topesa mai te, singa te, eloko moko te, totombolaka kombo nzambe. Soki okomona ke eko intéressé yo, oluki ngai tokende na mwana. Bazonga mama zonga. Ah, avandi. Habite, fona mi mwana nga na église. Fona turo yo fona mekasu komemba. So na vanda, nazo vanda boiti wapi. Solution ezate. Mwana zolela, mwana zokondanga, mwana zobebanga, mwana zaki jeune fille mwana kominga loko akoko. Solution moko te nazo mona. Fona lukala mi mwana nga na église. Mama bimaki aluki mama wana, mama ngolobi OK toke na église. Bake na mwana église. Babandi ba prière, pasteur kaninga za ba séance na ba prière e bandi e bandi. Pasteur atuni mama Chantal wana. IBC nakolo ba ndesa ko tanga kombo ndesa tani komba mama kuluta bi azanani. Alobi te azaya na ngai. Abi eske okoko bengela ngai ye. Oh bon, na yebite azaka na église na priaka, na yebite soka kolinga. Atuni bea azanani abi bea za mwasi ya ndeko na biso. Mama ko mama bandi bea wana mama mutazo nyoko la mwana na ngai bea to bala eko bala na kata ndako na biso. Bea ko mko linga bomela nga mwana passe abi bea wana aza innocent. Ayebi loko te na nzota mwana. Eloko ka bazo saka na bea. Po bea za mutakala. Donc nga na terme na lobe mutakala. Mais pasteur alobaki ako utiliser terme wana te. Pasteur ako utiliser terme na ke loko bazo saka na bea. Po bea ayebi nzambe te, ayebi pedo kinamo kilne to koma ko loba ndeto vivre le to loba vérité. Namo kila lelo soko ko yebi nzambe, simba nzambe malamu. OK, bat basaka na uti. Po soki ozaka ko yebi nzambe te, ozana eloko moko te, ozaka aboye bande ko nanga. O comme stade de martyr. Ya batu nyonso tu. Oya ye kotoyo, aye ko sakana yo, oya wuti kotoyo ko sakana ndeti bea ndenga zalaki. Bea asambela kate, en réalité pe ayebi na enda ko nganga te. Asimba pe kisa za pe ndokite. Donc asaka bongo. Donc ya ngwana moni bea mama ndeko lata elokia bea na facilité nyonso pa mama kulutu na pasteur na ye wana o mama kuluta sambe na église na bango wana nde ba kome ko utiliser bea pour que ba boma mwana wana. Kanda ya mama kuluta ezaka ke non aboma mwana wana po mwana wana ndenga sakenda ki deja ko yeba makamba pasteur na bango ndenga yeki ko beta ngo mama kuluta sepela kite. Mama kuluta sepela kite. Nde mama kuluta lata ki motema mabe ya koloba ke non. Yo bande ko tolo bakate o mutu abokola ngai akosanga mabete te. Mutu so ko abombe pe na libumu na ye, abokoli yo peti okoli e komi na moma moko pe boy ka ye moko lisunta bokoli yo ali pa bomani pe yo. Ezalaka nango. Ezalaka parce que mama kuluta nde mutabokola mwana wana. Mama mwana na ya botaka kaka. Mais mingi abande ko zanete. Azaki ne mingi muta ba voyage, muta ba déplacement, mutu ka ndezala. Muta bokola mwana nezaki mama kulutu. Kaka mama kulutu na likambuka o ezangi tina, mais mama kulutu abaluki lisusu ka yemo ka linga boma lisusu mwana ngo. Yango bande ko na vie. Faut ko koyeba nzambe. Faut ko koyeba nzambe bande ko kulinga te ko za mafu. O za ni chaud ni froité. Faut ko koyeba nzambe, koyeba nzambe za très important na vie ya mutu. Parce que ce monde n'a pas ébaki nzambe peut-être pe et ngolo lekela ndenge lekakite. Soki lekaki bon parce que yepe ayebaki nzambe te.
ye mama kulutu doki bango na pasteur na bango do basala association na bango mais babimisa yango lokola ka église donc biso boye tozoya kosambela toyebi ke toyaka na église mais na église wana bango moko bayebi ke eza nango église te eza na makambo nango mosusu na se yango bandeko tobanga nzambe soki esika ozosambela oyokaka na liloba ya solo vanda esika wana parce que délivrance na nzoto nga pena na nde nazawa nao nayoka te nao namona te mais c'était sere na biso bibiche azizaki yango liso nazaki nango yango wana ya opartage na balandi na ngai ya Nicole Nzembo officiel wana nazopesa mbote na ngai na mama Emilie Nzemba motema tous pepele ya Mbetolo la grande Omega na pesi ye mbote ebele la grande Omega la mama présidente ya bamama biso na biso na pesi mbote na ye na pesi mbote na oncle na nga René Sasa et na pesi mbote na bana na ye Divine na kose komba leki na musubo na pesi mbote na bandeko na nga nyoso Hilda Ramson Fefen na Nzemba Fiston Sasa bandeko na nga nyoso sike na ba ami na nga nyoso na Christian Mantekila na pesi mbote wana na yebisa bino confrère nango to travailler na mikolo mwa mingi Christian Mantekila na pesi mbote mingi Gladimuya na pesi mbote na bibizu na ba abonné na nga nyoso ya Nicole Nzemba officiel